Maman Yaya Djani aussi la team colonie. Franchement. Moi, j'ai la vidéo où mes amours, les abonnés de Bibi Chumbombo, vous aurez toujours la poste pour tout cela par rapport à l'actualité où ils ont les Canadiens la communauté la biso. Alors, Magambo est aussi la team colonie. Est-ce qu'il y a des gens où ils ont profité na liwa Yaya Djani pour ba mibimisa lisusu? Parce que tu as dit que l'artiste et comédien misusu depuis un certain temps, yo kana raté. Franchement, yo kana raté, to yo kana kombo na bango te. En tout cas, baza vraiment la coulisse. Mais lelo oyo, et comme kaka ben monsieur, comme Yaya Djani déjà bakundi. Mbongo, mon pesi déjà famille. Alors qu'est-ce qui se passe au juste? Batobé bakumo benga mao. Ba benga babima niki atika likambute malgré baboyana na mobali, mais azolinga sa alobelaka kombo mobali. Alors, je ne sais pas est-ce que c'est réellement ezabongo. Alors, non la vidéo non la bino oya bijou meta pona ye alobi ke ba osamba na 2 minutes. Ya bangite. Ba osamba na ye soki il s'agit ba kende soki wapi ba ko kende. Bijou meta za têtu hein. A têtu aza hésité. Alors ye mo yebi azana ba preuve na makambo o azolo. Non la bino audio wana bino mo boyoka boyeba. Alors to me campé ko développer Yaya Djani a confié déjà. Alors, est-ce que l'artiste et comédien ba koki ko lekate pour parler d'eux-mêmes? Ba lobela carrière na bango, ba lobela ba projet na bango parce que jusque là nini on appelle ça comment news Yaya Djani est eu presque un mois. Un mois to lobela ka news wana depuis on a commencé. Depuis Akufa ça fait presque un mois. Na ba ndeko ne ba kenaki Congo wana dans chaque émission ba le belaka eloko moko wana batuku ba komi na ko baye. Alors boye bisanga est-ce que ezabi eloko bazo sala? C'est une façon ya ko honorer mémoire ya ndeko na bango parce que na ba émission malgré conférence de presse ba salaki malgré ma vidéo autozomo na bakenaki et pas ya famille ya Djani ba pesi mbongo everything mais na ba mission nyonso bazo sala ezaka ya Djani donc mambwana mambolo baga makambu moko je ne sais pas et sa façon ya bango ya kosala ya kozonga na actualité parce que ce qui est vrai bobi que ce qui est vrai bande on a biso apoto mingi bazana actualité bazana actualité bazalaka na actualité pardon bazalaka na actualité avant liwa Yaya Djani au moins Mike moi mukena en ce de tout monde na bango bazaka very busy na ba réseaux sociaux na ba TikTok et tout mais ba misusu toyeba bango déjà mais lelo oyo bazaka sou vraiment d'actualité. Alors liwa Yaya Djani pour bat musu ba bi ke non te bongo mo profiter na liwa Yaya Djani pour bozonga na actualité. Oui azande ko na bango acte wana ko accompagner Corti na Congo na ba bien na bango nyonso et ça vraiment il faut te féliciter bango to encourager bango parce que baza makambo sala mais ba tiki ba biloko na bango ba occupation na bango peut-être misala na bango na poto po baya ko participer na matanga ko accompagner corps ya ndeko na bango Yaya Djani lelo akufi. Restez toujours connecté dans chez la bino audio wana. Lobby j'ai suivi une émission chez Niema pardon. Ba pesi $1700 il y a salaire, il y a Moué. Alors $1700 wana et ça dernier salaire na à salaki en tout cas coup de chapeau na boss place ya bandé ko sala. C'est vraiment une très bonne chose initiative à boy et ça l'a vraiment bien ba boss nyonso ya monde ceux qui bo sala boy ça bien. Muto akufi na katikati ou bien salaki déjà. Mais ba misusu bakufa kaboye salaire misala epesa ka salaire te misala mususu pesa ko signer contrat ba pesa ka décompte final toyebi ke sala bongo mais ye $1700 na ebimi c'est beaucoup d'argent 1700 € plutôt c'est beaucoup d'argent na poto 1700 € et ça mbongo ebele mais bato bandolo ba Yaya Djani bandola la libanda azanga place en fan 1700 € donc na ba poto kuna ba studio ezala ba 400 ba 700 ba 500 soka futi 700 ata 500 ya studio ortika na mbongo ortika na 1000 €, ortika na 1100 1200 € et sungaye akotinda po Congo déjà soko tinda ta mo 100 c'est bon Congo na biso wana donc na famille soko tindi 100 200 ezebele na Congo
bon, ça, moyen de provision. Alors, ça fait très mal que son âme repose en paix. Alors, Nachi la bino nous son oyo, to landango together na bino ka nenge to mesana ko sala. Alors, to yo kanon bijou metaillé par le biche non aroti ka faire te, abi monto ko bangi ça été. Bijou meta les jambes chargées. Voilà master nanga, les jambes chargées, bando benga ningi les jambes bien chargées, mo mi pe ça. On a to ando kola. Alors, non chez la bino son, alors éclaircir ma caméra sur la télévision. Ndeko Devos, azan ndeko moko azapela mso asala berger na vie na ye, mais azan responsable. Na sepeli na ye na niveau moko sur la télé. Makasi. C'est responsable, c'est vraiment responsable. Vraiment responsable. Na sûr que notre la même interview il y a ndeko na V12, on senti que au banque non mutu. A ça la comédie, a ça la maboke bon, il y a comme bien maboke de bien lingala, mais on senti que ndeko niveau de raisonnement est à high level. Je t'aime. Toi qui va tout boyebi devo et nani comme on a V12 ans ça là bas ça c'est c'est garçon aza penza mayele na sepel na la interview na bi voilà bato ndenge bazalaka mais eza na quelques bango ba bimi na ba interview moko raté ba pese ba ko pesa information moko donc na ebité sur les base to qui motema mabe to nini eza na kati ya mitu na bango babi bazaki émotion bana la bango bana ndeko la mwatiki baza wana mutu akoboko la bana wana ezali mama la bango so mama la bango aza te nani akokipe bana lokola mama la bango vraiment et puis maman aya soki ngungini ya soki ye azolo apeke non bijou meta wana na yebiete et puis que aza courageux aza très courageux mana bisao vraiment yé peut-être tout n'a quitté mon décor. En fait, les gens ont carrément mis sur bateau caméra sur ba pelisi ba minda mis sur bateau et ça le vertige allé. Au lobby bon na loba katika na loba. Mais ils ont problème té. Biso nga na ozelia, nga bijou meta maman Fachi béton. En tout cas veut dire na ozele dans la France. Na ozele mobimba donc tongo ya ocha mukanda na nje, faut ba ko ocha mukanda nje. Do aya mobimba. Azo aya mobimba. Ilo ba fanatique na yebo yebsaye toze la nzunzu wana pena aya ola sa nzunzu wana. Nzunzu wana ola kisa. Omoni ki chasse pe amwe ça la vertige. So ke ki chasse bandi ko loba babilobe là tout ça là. Osomona. Alors que awa ba image ezali ba seulement oh bo sali na mwana mwasa batu ba seulement ba insulte oh nyonso batu ba braquer na ba réseau na bango tout ça là sur ma personne tout est dans les réseaux sociaux. Non mais attends. Alors comme on a coutu maka ne mettre David Alobi au coutu dossier blindé au lobby mabazula ba kaka ba kanyo ba kaka ba boato na prison. Ozo bunda kutu la résistance na ba résistant ba la pari ba ndenge na ndenge wala ozo banga te boka yes. Papa itunga yo yebit tozo bunda na ba combattant solo ba frère résistant to bundi ba bitumbao. Siko yo ndindi moko boli pungu yo bandi ko loba yo olo bana bijou meta oza image ya diaspora congolaise moi sans ça la fierté na honneur na diaspora congolaise. Bon c'est ça ba politicien biso ba politicien Zakara le baki na politique ya na mabebele politique nde ça ya mboka ne zotambola na mabila bala mboka ale tambola na politique donc veut dire aya toi ba politicien tozela. Merci beaucoup, merci Papa Itunga, merci Tokomi minuit bah tout faut ba ke misala lobby donc ba misala les lobby. Merci vraiment la participation na Papa Itunga, merci na Maman Abi, merci na Maître Enzo, merci na Batunyon so bobande ko commenter, merci na Bino Gladiator ni na Gladiator. Merci na Batunyon so ba maman nyon so dada patience de Paris Batunyon so bo commenter na zomo na awa rando eloko pamba merci beaucoup en tout cas Batunyon so bozo commenter merci et merci na ba page nyon so o boko transmettre message ya bijou meta parce que c'est très important boye bisaline nzenze na bino que bijou meta maman Fachi beto lobby aza prête tribunal est à la tribunal ya Lola, est à la tribunal à Lifelo, est à la tribunal à Samabele, est à la tribunal à cimetière, tribunal nyonso ya poni wana. Aya.
Aya na zélé maboko polele na zélé avec force énergie. Mais akene mrote tongo ke na tribunal. Abenganga na téléphone na accompagner pour comme ça ba juge ba ça la biso confrontation le même jour. Bijou Meta naza pas n'importe qui. Na mwasi o mutoko bangi sangate. Botalanga. Ngane na tombolo ner ya basi na France. Na Belgique, na Hollande, na Suisse, na tombola loko mwa basi. Parce que nga bijou, na saloner na bino. Plaso mibali, ba considéra kabasité, ba pesa bango valeur te, ba respecter bango te nga na ke défendre bino. Linzenze, yaka. Yako yoka douleur, mu pepe koto na mato ebimo na misu. O sentir que toana mboka mibeko, toana mboka loi, toana mboka basi. Yako kuta na bijou Meta. Merci beaucoup Papa Itunga, merci na batu nyonso, merci na ba peine na bino, merci na ba message na bino. Mais devant ce genre de problème, biso toza ba leader d'opinion, tokotika ba jamais ba so ba conduire moi c'est le bijou. Mot de la fin Papa Itunga. Mot de la fin, boy bisa sert na biso la boine to linge mingi abattre la bana. Ah donc par rapport ya makambo na bino ba projet na bino ma vie na bino et botikolo mambo jani po mambo ho déjà toyoki lembi bon ça l'émission ba tunio boni carrière na yo o ça ni projet d'avenir boy OK c'est une bonne chose bolo ba wana po makambo na déjà everything toyoki déjà na likambo mususu mutu mo ya bisinga lo bike no mama bibish mao eloko azo sala na ebité et ça que a respecter mobali o azana yete mobali o azana ye a respecter yete to boite ba babala ki yete et puis de deux bazalaki together te ce que zaki attaque non bazalaki together ne bazaki na labrine a kufi na maboko ya labrine c'est une autre chose mais à lui avec une émission moko lobi azana mobali na ye mais eleleli oya lela ki wana eleki atana ye mokolo mobali kutu ma miso eza été. Alors moi j'ai compris que les attends au ba passa na c'est normal mutu kutu peut-être bokabwana na ye kala mais ce que OK na problème et ça loka pas si parce que aza mutu moko boy aleka na parcours nous malgré bolingo ça les sous-souté mais étant que humain oui que non on a passé des moments ensemble ça fait mal. Alors Mao moi j'ai compris que kolela o ando lela wana ezaka ke no o lela te papa mwana te akendaki ko accompagner jour à voyager qui et kozonga zozonga koli quelque part azo lela charge oya tikali nango azo lela charge oyo atikali nango parce que moi nazali il faut koyeba moi nazali il faut tanga moi nazo présenter examen d'état université il faut kende il faut tanga. Tout ça, peut-être en d'autres motema que papa na bango azali, un jour, papa na bango sorry, ako contribuer baby que bana baby que papa biso za na poto, ata lelo apesité lobi akopé ça. Mais donc espoir kutu ezali sous-souté. Donc il faut abunda, c'est normal il faut aller là. Na cadre wana. Mais ce que c'est que na cadre ka bolingo si là ka. Ça ba relation musu bokabwanya musu 2 ans 3 ans bolingo sili nango boko momo na kwa ba camarade. Heureusement l'émission moko loba ke te en tout cas to comment ko sola loka ba camarade bato musu bazala bongo bolingo sili mais vous êtes comme des amis beaucoup mo solo là mais ils ont vraiment bien te et à moi que mon naza na kati mais ils ont vraiment bien te bolingo sili beaucoup ba camarade te bon te so que simbagite bo kabwani mbala moko ngaba biloko na ba nonsense na moi je n'aime pas o bolingo et simbagite to kabwani to komba camarade to koba ba camarade pour nani parce que to kabwana ki na ndenga mabe est-ce que ba kabwana na ndenga bien te ngamenga onde soki bozaki bien bolinga bo fanda soki bo fanda ki te c'est que bo kabwana ki na ndenga mabe alors to tika ba camarade par rapport à nini ba connaissance par rapport à nini mbote kuto ya musu na ropeso to na ropesa te po esimbaki na ngoti bonjour to solo la nini donc c'est ça. Alors quelque part bon comprendre Mao quelque part bon comprendre ngapo nanga na omonaka eza charge ya ticket na onde et ça les soucis stress et surtout que bafanda kinda kumoko babota bana mibale nyonso wana ezongeli na makalisi mais Mao s'il te plaît concentre-toi avec autre chose
tika ba biloko ba émission et comme nini parce que apparemment outi ko kofela papa moi na yo mais c'est pas important ba do leka ba émission o expliquer presque ba nyonso oyo yo ozo lobela biso tu l'as déjà dit toyebi yango pe déjà so ozo leka wana ezaki non pour matisa visibilité to ozo leka naka pour expliquer bato pour normalement muto azana mawa okoba no leka na ba émission te ok mokilango ekomi compliqué hein na kalezaka soki muto aza éprouvé au mona ko leka oloba tate ba biloko ba réseaux sociaux ezalaki te biso toyebi muto soka kufeli muto azwaka na no temps afanda na se alela muto o papa mwana ngai o mobile nanga o fanda na se oleka muto mais to moni Jani akufi la brine aleka na émission a opé explication azolela nyonso nezani modernisation et sa modernisation tolobani to benga ngonini mais na kalezaka boyete okufeli mobile ata papa mwana na yo ata kutundeko na yo tu n'auras pas le temps le courage pour honorer mémoire ya mutu wana na temps o bozaki na ye na relation bozaki na ye o fanda te o banda émission mais lelo comme nango normal hein mutu akufi lelo o mona ba journaliste pe ka bo ye petit kana loba ye pa yebi ke soki na lobby visibilité ko ya ba contribution ko ya donc mon kilango ezaka compliqué alors Mao ma chérie Yaya tolingio mingi Mao oza jana mobali na yo tu as fait ta vie ozo continuer na vie na yo ma chérie concentre-toi avec autre chose ce qui chaîne pe ya YouTube ezawana wana crédibilité bandata ba production parce que moi na wana il faut attendre mbongo ko uta wapi amo ke mobali ozwi ndako sunga mwana wana parce que 500 € eza kuto eze loroté et si la nangoka surtout na classe mwana banda université donc eze loroté alors ti comme Jani akufi c'est tout relation bozaki ne ya papa na mwana papa mwana na yo c'est tout oza mobali na yo poso neti nga na zandeti mobali Mao obe na semeki na chaka na mwasi na mobali te nga chaka lokwa nga semeki Mao non c'est pelate pour anything bobo de kolobela Jani ça lokwa que non mobali oza no pese valeur c'est tout c'est fini 16 ans passés c'est déjà trop alors merci pour la compréhension baby que nga na toujours milieu du village je n'aime pas condamner nani ko stresser mon touté ko frustrer mon touté alors j'espère que message et Kokoma. Alors, tout quand on a sujet à 2 minutes, qu'est-ce qui se passe avec 2 minutes? J'espère que Boyoki vidéo, il y a Bijou Meta. Comment est-ce que a expliqué à lui que non, yé azobanga et loko moko te 2 minutes aya il faut ba kende ba samba. Ce qu'on a zoé ba weli nini. La bride a yebisi Bijou nini. Oya azobanga te elle a de preuves. Azobanga te que non 2 minutes yara toko samba. Pour ceux qui mutazobanga alors biloko wana te donc cela veut dire que azobanga te azozela 2 minutes aya bakende basamba alors qu'est-ce qui se passe au juste parce que tout le monde 2 minutes avec la émission belé hein tout le monde la façon 2 minutes à harceler qui la bride moi je me suis dit il y a d'autres choses faut pas le dire na la télévision parce que biloko muso o lo ba on a ça kanda biloko wana parce que ba image ezali o ya komona tozaka awa akomona makambo komele siko soki likambo komele la brine wana na makambo oyo lobi po bona poto poto ezamboka loi ezamboka ya ba preuve soki likambo komele mwana mwasi po mutu muso ko profiter asali ye mabe siko après bo loba nini ke bana Jani batikali bango moko po bo matabo kita oh mwana kufi pardon oh Jani akufi bo mata bo kita la brinde il faut beaucoup la bana wana tout matato kita malgré ma be oya sali papa na bango mais yende faut beaucoup la bana wana yende faut beaucoup la bana wana siko soki la brinde ngo lelo azate akufi ou be problème komele bana wana na ozwa charge na bango na poto bana ba osali ba fana na foyer pour batus ba menacer ki okomona makambo koyela yo oui la brinde ama be toyebi na landi mission kinal awa non ki pour ça kolela na yo ki pour ça kolela makambo boy ete ya kabino mibali ete ya bino wana biloko nyonso benga ni bakarmate soko sali muto mabe pe ba salo mabe soko to ebite ya Jani que son âme repose en paix asala nani mabe pour karma wana zongela ye akute na do moi si on a zaki le quoi démon
donc kolinga kaka ya linga la bride ami kotisali na libulu les jours à liboso o ya kotaki na libulu abandoze la ka accomplissement pour marambo o ya sala obike na lundi émission qui na luana petit na ye a expliquer ba munyon so na be oh siko nani migia tunie siko makambo nyonso o ebande ko sam bino siko bando ebiseni bosungaki mais toyoki la fille a lobi que non oui na sungaki et les garçons pardon abi na sungaki tokendaki tobanda ko aider na bambongo futa ndaku et tout tozulaki musala mais tellement azalaika ka bakangi singa yo okay wapi zonga kotoyo azongi donc c'est ça c'est la réalité et ça réalité à vie alors on n'a pas de choix il y a accueilli déjà et s'il y a un accueil Jani Tobosani a ozonga li susute la brune tikali la brune on ça la vie naï alors ça vie naï très bien au moins on a pas après 5 ans 3 ans peut-être pas après une année bon moi na mobile mususu alors ça vie naï mais Jani accueilli yango ko se sacrifier pour na mututé yango koltika te bakanga ko na kisi ka bo surtout bino mibali biso to basi moi muke pour mon mobile akangi moi si na kisi ezaka vraiment 10% mais mibali yon botika no basi bakanga bino na kisi ndi boza ba faible eh ba tonton to so la nam bozalaka ba faible otika okomati na niveau donc moi si mo boy akango ka na kisi dans le vide boy poka ke no po olinge makasi yon basi musu bozaka na bango bolingwane za ya kisi bolingwane za contrôler na bandoki parce que ce moto akangi na kisi c'est déjà la sorcellerie c'est déjà la sorcellerie tala siko omoni parce que ceux qui bakangi na kisi oza sous contrôle okosa leloko mon côté boyebi li selongo na loba ngo trop na bi fi moko boye akanga mobali na kisi na répéta ngo trop na émission nanga akanga mobali na kisi ka ndenge za bazokola mobali na ba ya jeune ya mobali akimanga tende na kangi na kisi boye aza toujours pembeni nanga bandeko akanga mobali na kisi omonika kokola tozanon ba bozanon ba adolescente alors après quelque temps moi en fait la fille a collé ma mukolo bazaka na mobali bako sa ta ba 15 ans relation siko fille akute na mobali moko za plimier plus kitoko everything is bien par rapport à mobali wana siko akabwana mobali wana tellement kotisa ke na kati ya sonzo donc o baba kisi o jania za ki nango wana kombo nango sonzo kombo bobi sonzo wakanga makabatu donc sonzo wana okolongolete il faut ba kate vraiment na mbeli ata ba kate na mbeli ndambo kotikala kol patek c'est quoi ça kisi wana sonzo watu wana université kala kama na biso moto notanga nae garçon wana biso totanga na tona 24 garçon do ta livulu soka bengie ka boy yaka na problème boy ako au mona na invité so ando pumo so ando sandene ba sira ko ba moto isate ako ta livulu kuna na kati aye tina 24 au mona ko mata ba 20h 21h mais il faut zonga so ti livulu au mona ya tikile mbongo to asa donc garçon na zeka close na yebo era yoko zo mobile ne mususu wana aluka sko façon à se séparer aluka sko façon à se séparer na mobile ne wana asali boye mobile ata fingi ata kangie na mobile alimbisa ke kaka donc makambu oya zo sala ya mabe yesu azomona ngo ya malamu ndata sango et la jeune fille yé pona yé aomona ngo non c'est bien garçon a bengani a fingi asali elokote ti camarade na biso na mobile oyo ayaki ko lingi na wana mobile ngo pia akimi donc azaka soka lingi mobile akange na mobile wana mobile o asikaye atalika ke no o abisi ke nga mobile to sa 16 ans ou 15 ans mobile akei sko akomo mona ngo comme problème si mobile mo ya proposer à balai a proposé à balai donc chose à quitter ndaki papa pasteur as tout bele bi ke note na zoki kisimo ko mona ngo sonzo bo na alinganga ibo na boya to zaki no bana mike quelque chose comme ça nde ba ko benga bango ba bengi pe garçon wana ba lekisa bango na ba prière ba délivrance pour ce ba lekisa bango na prière te ba oza bon pour toujours et ça le quoi bateau ba melana ka makila ba fonctionnera bongo ba prier la bango ba prier la ba prier ba nemto ba saka soki nini wana
n'est-ce que Irène wana ya ko ça que non aya ko voyager na mobali wana kuto apo nzambe donc ne otanga kuna kombo nzambe na ngaye mboko nzambe ko lobo Jésus kombo ko comme ne ko Irène te comme ne na dit na bosani aya ko voyager elle a voyagé place aya ko voyager wana malgré prière donc prière wana les cas qui bien après quelque temps aya ko kutana mobali na ye mobali na sala kinini abali po kende poto akutana mobali abali tilelo donc eloko wana servanga un exemple ke ba bolingo musutu monaka awa esa bolingo normal ti yo monaka mwasi balingani mobali alingie makasi asalaka nyonso oui il y a des bolingo mususu eza bolingo eza ya kisi mais eza na bolingo mususu eza bolingo moko naturel mais bolingo ya kisi omona ngo ka excès eza lo wa mambo elikane pa jani omona ngo kina eza bolingo moko avec excès bakangio na mobali na mbeto mais mobali azongi akei après azongi lisusu teza ya kisi wana mobali nini wana mobali ya genre nini mbele biso ba congolais balinga lokumu wa bolingo kisi donc alors nzamba sunga kaka ba papa o ba se retrouver na ka oyo en tout cas soko moni que non moi ça zo salo makambo moko oyo eza insupportable mais ozo supporter luka solution luke longa nzambe alors je vous aime bien, je vous adore, merci beaucoup d'être connecté 2 minutes to zelaye azonga poto so azongi poto to rota na procédure en on ezo kende c'est réellement ba kende ko samba parce qu'il y a lobby que non or bange loko moko te ye makolone enyata na poto abiye onyata na poto ba okende ba osamba parce que ye avocat na epe azo ando luka preuve ya muto asala ki mabe ndenge bijwa bimisi preuve wana ye peninga zabwe mo kende ka ko samba po manga mongo isi lamba la moko parce que bijou era ke nota la brine c'est sur la brine a yemisi ye makambo parce que la brine jusque là azolo bandano elo moti to bi que non normalement il fallait pas payer mbongo ya bana 500 € pour mbongo ya salaire bimaki 1700 1200 et que na Congo 700 500 pour na bana ya la brine peut fois zo mbongo wana donc babi bazobenga ye téléphone ezolekate bazobenga téléphone ezolekate c'est sûr il faut na ne ba pasteur ba conseiller a yambana no appel te azana na coulisse alukana no temps alukelongi nzambe normalement face à la bongo nzambe aza miséricorde et il y a d'autres choses au monde ndoki ake abomi mutu mais ake pa nzambe nzambe limbiso oui maman eza compliqué nzambe aza ndenge mutu muso akoza tanga criminel à cause ake abomi mutu mais azongi ola kufa ye pa kufite mais azaka en vie azupe ko mususu okende boma mutu mais azaka en vie mais mutu moko aza na mo santo soit bébé moko abotami ayebi lisumu te omona beli muke bo akufi siko pourquoi nzamba ko boma bato basala na be wana ti donc nzamba ndenge donc ezalo wa bala brine wana okomona pende basambeleli eboy afungoli motema tubeli kimaka munyoso mabe asala jani asengi nzambe ne bolimbisi sincèrement bomona ke non moi wana tika ne peut frère na moya compliqué et surtout que so kaza coupable ya liwana été pour aboma qui a torturé qui est aboma qui a petit fait aboma qui a tué l'autre côté non ezaki a torturé qui aboma qui na ba pensée c'est qui a bandé ko sala alors nzamba miséricorde biso to lobani pour ceux qui nzambe mo alimbisi pour biso to ko juger te ba nzamba olimbisa été so ko nzambe mo ka kele so ka limbisi biso to sani eza makambu donc makambu et apprendre bandeko na biso mibali s'il vous plaît bandeko na biso mibali botika basi bachaka bino na kisite eza bino pe basi botika ngamba ko chana na kisite na ndenge nini ko luka no pour esprit no au monde esprit il faut ça non forte na no spirituel physiquement il faut ça non fort spirituellement pe zala fort il faut bilo musu faut boya ngamba changa na kisite ngana ko kufa liwa maboko mutu te physiquement so ko zabonga ata spirituellement bando ba yo ko bundiso ba ke no te mona na za te tu eza bongo yo mitika ka ba chona kisika bo eza lo ba tu mususu ba lota ke mingi na elongi ba fait ba sayela ke lo ba demon ba sayela ke longi nae ba ja ba to na po eza nini
esprit na bango ezara faible. Donc ceux qui battent l'autre ko na yo namona ki yo oya ko bundisanga na ndoto namona ki c'est que esprit nous a faible luko sambela pona batu mususu ba monyo oyo ko bundisa moto or eza yo te bando ki ba ko utiliser le no tellement esprit nous a faible batu basala bongo on a l'autre ki yo na l'autre ki mama bino aye abimelinga landinga na lishit te eza yete ba utiliser qui esprit na ye elongi na ye meza mutu mususu nga na mona déjà to comme chuter na mona déjà moi mobali ay ko bala mwasi no ba komi prêt vraiment ba préparer libala après quelques temps et comme pas quelques semaines ya libala mobali ay ko lota mwasi na licheta zolande na koboma yo olingo balanga na koboma mobali ya bandimba mobala surtout que Jésus. Ah, ça pongi. Tellement azaki mutu oya bande ko sambela te. Ayebisika mwasi na lotio. O loti ngani mama na lotio pardon. Na ba loto zandoki. Na munyo na licheti. Aki pa tuni pe bato ba sambela na moto. Moi ça moko balete nzamba la déjà que andoki. Mais or fio ne lokote. Or que tata mwasi na bango nde abando linga ki abala te kanga libala na ye. Et loko wana sko ya kobima après des années les garçons qui n'a pas bala mwasi mususu akoba kuna bana misato. Il y a après quelques temps prière au moins vu combien de temps hein? Prière nde ko découvrir moni libala na liboso wana tata mwasi nonda bande ko lati longi zo niveau libala ke yango ko permettra te que non balata ke longi on a l'autre on a ndenga mabe te wana ngate boyango ngamba olate longi na ngate ngaba omona nga so muta moni longi na nga c'est que na ndenga bien on va utiliser rabat on utilise les gens surtout longi non ça faible c'est ça il faut boya. Alors merci beaucoup, je vous aime bien, je vous adore, abonnez-vous massivement sur votre chaîne. Ah boyebi ke tolobelaka mingi bo solo tozo zela. Alors makamunenge koleka tokoya toujours ko informer bino. Merci beaucoup, abonnez-vous, partagez la vidéo. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.